ebele ba yebite utamokile kelama isali mami bu hebele olelo yebanite isali bambula hebele oyo motomo kwa yebite ezalaka ngai esengo koyeli boso na bino na tina ete kokabola lisusu moko boyebi iye tozwa bongo epai ya fumu kusu kiambo nzala mpanda na Angola n'ensongi ya nzila yambo ya maso topesi bino ba mbote penza ba mbote bele esika nyonso bozwami bandeko balandi ya Vam Television bino bopesaka penza tango pengonga na tina ete kolandaka bongo manaka na bino to émission na bino mokolo mwalelo émission ya koyaka sena mabota mabino na tina ete kolimbwela bino penza molai to bozindo ya calendrier africain bokoko ya baindo lisusu bisika bozwami topesi bino ba mbote bandeko bozwami bongo na Angola bandeko bozwami bongo na Brazzaville pona ninte bolandaka biso na wa Mongisisamu Vam TV na YouTube o bazwami bongo na mikili ya bapaya topesi bino penza ba mbote ya mingi esika nyonso kozwamaka bino to simba babuku pe bikomeli to komal ete lona manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konto mwa zomi na sambo na bopemi na biso bongo ya mitano na sanza ya zomi na moko na mubu mukama na tuku misato na mitano neleko na biso bongo ya mvula ntete o penza tolingaka kobayanisa yango bongo na manaka bapaya mpona bososoli penza bokoka bongo kozala malonga pensikisiki boyeba ete lelo na manaka bapaya tozali bongo mokolo ya samedi le 7 octobre 2023 mpona koyeba penza molai to bozindo ya calendrier africain bokoko ya baindo boyeba ete tozali bongo na mikolo minei na kati bongo ya bopemi 4 jours na kati bongo ya semaine tozali mokolo ya konton nkenge ntsona pe kando tozali bongo na babopemi sambo na kati bongo ya sanza na biso 7 semaines na kati bongo ya mois tozali bongo na mikolo tuku mibale na mwambe na kati bongo ya sanza na biso 28 jours na kati bongo ya mois tozali bongo na basanza zomi na misato na kati bongo ya mobu mobimba 13 mois na kati bongo ya année tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba 5 saisons na kati bongo ya année tozali bongo na eleko ya mvula ntete eleko ya kiantu eleko ya kitombo eleko ya kisiu pe eleko ya mbangala tozali bongo na mikolo kama misato na tuku motoba na minei na kati bongo ya mobu mobimba 364 jours na kati bongo ya année mobimba wana ezali penza molai pe bozindo ya calendrier africain bokoko ya baindo toyeba ete eleko ye tosili bongo kokota eleko ya mvula ntete eleko yeba mbula ekobanda bongo konoka mingi na biso beba mapango ezali moko likolo ya moninga toyeba bongo kotimona bamabulu na kati bongo ya bamapango mpona koyeba kokanalize bamai ekobanda bongo koleka ntango mbula ekobanda bongo kobeta mpo ebotela biso baérosion te esika ye tozwami toyeba bongo kobimisa bachasse pe bazelu na kati ya baterase biso be baterase eleki bongo liboso na biso mpo mbula eleka na ndenge elongo bani ebebisela biso baaveni te bamapangu te tolona toyeba kobongisa baaveni na biso ezali eleko ya milona eleko ye tokobanda pe komona bongo bafruit ekobanda bongo kobima tokobanda bongo na bongo bamanga deja ebandi kobima tokomona bongo baanana sima bafruit mosusu ekobanda koya kasi oyo bandi deja kobima toyeba kokonsomango mpona kobalana na eta ya saison to ya eleko ye ezwami biso matono mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television na tango pengonga penza bomesana kopesa biso etando ya bwanya ya mayele pe ya bolamusi baindo na pongi tokosuka kaka na kopesa kabino penza manaka te toaka pe lisusu na tina ete kotombelaka bambotama elamu na bayebanso iye babotami bongo mokolo mwa lelo mbotama elamu mbutukulu ya mbote bambotama elamu na bino bayebanso iye babotami bongo mokolo mwa lelo tika ete tata mokeli fumu kimbangu balongo pe bakoko bakoba penza kobatela bino bapesa bino bomoi molai penza esika ye ezwami bino na bino bekoza bona posa bambotama na bino bafoto ya mariage babobimisi bambasi na kilongo bafoto na yango eleka bongo na etando ya bolamusi baino na pongi bobenga biso avant 48 heures na banimero ezali bongo affiché na se ya bitando na bino Vam Television
etie espace mobimba na tineta ko sepela ka lisusu elongo na bino. Matondo mingi na bino bandeko bandi ya Vom Télévision na tango pengonga penza bopesa kabiso tango nyoso yambo biso na bino penza to kabona tozonga na régie totala nini ye balengela ki biso lokola moko vidéo du jour ya mokolo to anda penza vidéo iye na bokebi biso na bino tokuta na bongo na sima vidéo. Franchement, c'est 100 000 fois mieux, 1 milliard de fois mieux de vivre en Afrique que de vivre en Europe, malgré la pauvreté. En Europe, dès que tu es né, dès que tu es tout bébé, c'est pas ta mère qui va s'occuper de toi, c'est pas ta grand-mère non plus. Le gamin, il est mis dans une crèche. Il est déjà conditionné au rythme métro, boulot, dodo. On te montre que tu es l'enfant de l'État, que tu n'es pas l'enfant de tes parents dès la naissance. Ensuite, on le met devant des dessins animés où il y a des images qui passent avec des petits bonhommes déguisés en légumes et on rentre l'imagination qu'on veut qu'il ait dans sa tête. C'est pas lui qui va avoir sa propre imagination. Pareil pour les jouets. Des jouets avec des piles qui vont tu, 1, 2, 3. Il faut que tu apprennes à compter. Le gamin, en fait, il a plus moyen d'être lui-même, de faire évoluer son âme et son esprit par lui-même. Il a plus de moment pour s'ennuyer non plus. Ensuite, il rentre à l'école maternelle et là, on lui apprend quoi? On lui apprend la théorie du genre. On lui dit, oui, tu sais, tu es né petit garçon, mais si tu veux, tu peux être une petite fille. Si tu es né petite fille, tu sais, tu peux être un petit garçon. C'est pas ce que tu as vu de toi qui va déterminer qui tu es. Tu choisis qui tu veux être. Et puis ensuite, quand il arrive à l'adolescence, d'abord, on lui donne des cours de relations sexuelles dès le collège, même déjà en primaire, pour qu'il comprenne que il est libre de choisir à quel moment il va pouvoir avoir des relations sexuelles. Mais en fait, il n'est pas libre du tout parce qu'il y a des pédophiles partout, il y a des pervers partout dans les bus, les petites filles se font accoster dès qu'elles s'habillent avec des vêtements un petit peu trop courts ou trop serrés. Et en fait, dans les magasins, on trouve que ça, des vêtements courts et serrés. Ensuite, le shit. Oh, le shit, en fait, on te dit, ouais, tu sais, c'est interdit, mais pourquoi ? Parce qu'en fait, on sait très bien qu'un enfant rebelle, c'est un enfant intelligent. Et un enfant intelligent, c'est dangereux. Parce que ça peut se rebeller contre ce qu'on essaie de lui mettre dans la tête. Et donc, si on lui dit que c'est interdit, il va être attiré par ça. Mais en fait, on voit bien dans la rue, tout le monde fume du shit, ça sent le shit partout. Ça sent le shit partout. Les gamins rebelles, ils sont complètement foutus. On les a endormis quand ils sont encore tout petits. Grâce à ce système. Et ensuite, tu manges des plats cuisinés parce que t'as plus le temps de cuisiner. Plus personne ne sait cuisiner. En fait, les gens mangent tous la même chose. Et on jette de la nourriture. On jette partout. Les poubelles sont pleines. Il y a personne qui va distribuer ça dans les rues. Il n'y a pas de partage. On vit plus avec les grands-parents. On connaît pas ses voisins. On sait plus qui est en face de nous. Et quand on s'ennuie un petit peu, en fait, il faut faire allô, SOS amitié. J'ai besoin d'un ami. Je suis tout seul. Et puis ensuite, on te met dans une maison de retraite. Et une fois que tu es trop vieux, dans cette autocasse, on te met où? On te met au crématorium, on te crame. Ton âme, elle a aucune valeur. Matondo mingi na bino bandeko bandi ya Vom Télévision etando ya bwanya ya mayele pe ya bolamusi baindo na pongi. Toti penza kolanda video oyo elongo na bino. Toyebite na bino bandeko. Iye bosepelaka kotangisa bana na bino na mikili ya bapaya. Bosepela kangai fona bota naki bota na mikili ya bapaya. Toyebite na lolenge ndeko oazali bongo mundele expliquer nini oyo bandeko bakenda kotanga na mikili ya bapaya bakomemela biso lokola venir Afrique. Soki ezalaki ndenge batangaka na mikili ya bapaya bazwaka penza oyo moto ya kobongisa Afrique, mais déjà Afrique na biso ebonga. Mais déjà Afrique na biso échangea, mais déjà to mona mbongo na makasi na kati ya bamboka na biso. Kasi zolakisa ete loposo pembe akotikalaka kolakisa biso mai ya malonga te. Akotikalaka kolakisa biso oyo elingi kobongisa biso te, kasi akotilakisaka biso kaka culture ya mabe oyo kobanaka kobebisa bamboka na biso, kobebisa bizeli ya bandeko na biso baza kuna, kolakisa bango koyina kiboyindo et non kolinga yango. Kolulisa bango kimundele. Kolulisa bango kolia lokola mundele ezele kimundele, mais koyinisa bango ezali bongo culture na biso. Kasi na o bazali bongo kozwa kuna yango nde ezali bongo cause ya kobeba pe ya ko déformer histoire na biso baindo.
matono mingi na bino bandeko bande Vam Télévision etando ya Bwanya ya Mayele pe ya Bolamusi Baindo na Pongi na bino ba uzi biso ngona sima ya ngonga boyeba ete Leona manaka na biso zali kibongo mokolo ya nkonto mwa zomi na sambo na ebandela bopemi na biso bongo ya mitano na sanza ya yambo na mobu mokama na tuku misato na mitano eleko na biso bongo ya mvula ntete matondo na confiance pe fidélité yebo mesana bongo kopesa biso bandeko ya Vam Télévision pour mona biso penza bonzenga boyeba ba ete to sonwa kibongo na sima ya kamera epa ya tata Makabo kuna na montato la kibongo na Ntimba le superlatif kimia fumu kimbangu balongo bakoko ekoba penza kozala o mabota mabino biso na bino tokutani bongo mokolo ya lobi konso ela muna banso manaka ya baindo kalamu ya Afrika manaka ya baindo tuyeba yango tutosa yango tusale lango yango ya biso tuyeba yango tutosa yango tusale lango yango ya biso ibele ba yebite utamokile kelama isalima mibu hebele olelo ye bandite isali bambula hebele uyu moto mokwa yebite